ya émission na biso na yo. Mais tolingi toyeba quand même relation nini oza nango ya bien na baninga na yo oyo bosalaka boulot moko tel que ba Roger Ngandu, de Blanchard Mosaka, Sankara de Kunta Wewa, de Papy le Prince, encore une fois ba Cédric eh, Seda ya Maison Mère et kaka na Maison Mère Masananga donc puis Roger Mopanzi Sango. Ba relation oza nango ya malonga. Ah ba relation eza nango très bien sauf que omoni na barelation na bato bayaka poto bazali na bato ya kinshasa baali bakendaka bamatadi banani donc voilà ndeti pi roger aza motu moko ya lufu ye so omoni kaka boye base ne ezalaka balufu banini otala oyo kutu nde aza wana ye kutu ata matadi amona te neti mosaka nazokamwa akomi na 69 ans aza mokolo ave na ngai photo joel mbetenge taka moto aleki ve joel photo mbetenge monument moto asala bato mosaka soki aleki na age matikala omona poto te nayebi te eza malédiction to kindoki denis lesi te nazopea denis lesi s'il te plaît soki nandima yo oza mobali tika komba kofi loba mambo apeta soki esala succès mhm. ozoprofite tofula yo te mpe tokipe yo te oza vole margoulin bakanga yo na leta tomona yo na tv gega mopo ya biso bokosela ye makambo awa na poto mundele juste mundele eleki lisusu nyonso akita ye benda kinshasa soki oyebisa ngai nalongola badefi na gagne na guerre na gagne mosaka na gagne na beta ye aller retour et compte double donc na boya na 4 bi ya 0 na gagne ba guerre na bunda guerre tout na gagne yango na le seul moto na bundi guerre bon le seul te po kisi njoka pa gagnaka ba guerre mhm. kisi njoka pa aza mama na guerrière mm, ayaka ah. mabe ye kuta kataka na forme pasteur tipo tipo denis lesi moto ape nasala émission azobenga pechuano azotinda na kisasa denis lesi denis lesi namoni azoprofite na kombo ya kofi hein omoni aza soki afingi le grand mopao après alobi makambo na pétage esali succès mais kana otika kombo ya le grand mopao olobela pétage no soki esimba kaka na ndako ya kofi mpe soki oye ngai ngai na servaka whisky te okokota bato namelaka 20 pourquoi aza venturier ya type wana Kilelo, kilelo, kita part, Pichu Kitenge, to azopesa ba appartement na kati ya poto. Solution emonani, oza na posa ya salle ya concert, salle ya mariage, Pichu Kitenge appartement. Osala location ya restaurant, obenga kita part, Pichu Kitenge appartement. Oza na posa ya événement, o défilé de mode, o ba mama bakoya réunion, o soki nini soki nini. Pichu Kitenge appartement kita part. Oza na besoin ya kolouer terrain o oh, nabanda kotumbaka ntaba na ngai na ndenge ya poto zone industrielle kita part pichu kitenge appartement olingi ofungola o oh, babiro kita part pichu kitenge appartement numero ya telefone 0033 75 14 32 126 benga na kita part pichu kitenge appartement olingi kosala achat achat ya lupangu na poto oza na kisasa oza na ngola pichu kitenge bakitenge baye ebele me wana kita part check Maman, mpo sango etamboli partout que le 11 novembre ezali sortie officielle ya bamama au grand cœur mama eke sortie wana mm. vraiment nde botie date le 11 eza bien confirmé le 11 ou bien ntango ekochange oui. eza férié c'est un vendredi okay. donc euh, date wana eza vraiment confirmé okay. euh, ngai wabino maman la fondatrice Anton Poliba donc nazo confirmer que le 11 novembre soirée na biso ekozala kaka le 11 ah, le 11 novembre en tout cas toya ebele toya ebele toya ebele eza événement à ne pas manquer ba vrai jo ba vrai chéri ba vrai tonton ba bebe biso tout le 11 novembre 2022 sur 14 rue de la Pointe Noisy-le-Sec na espace Noisy-le-Sec mm. boya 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 ça va noircir Tobengi bino tout. Boya ebele, boya ebele ko soutenir biso le 11 novembre 2022 na 14 rue de la Pointe Noisy-le-Sec. En tout cas, toza na posa ya soutien na bino. Boya vraiment ebele pe tokoyamba bino kitoko makasi koleka. Boko sepela na soirée wana. Donc tokoyamba bino maboko polele, botala ka ba mama ya mitema minene. Ba mama ya mitema minene donc ezolakisa déjà bolingo makasi. Donc boya ko soutenir biso po biso pe tokende ko soutenir bana wana toza na bango na Kinshasa na ba veuve wana. Jamais vie soirée boye ezala te. Soirée boye ezala te. Soirée VIP. Tala mama, tala mama, tala bébé, tala bébé. Hein, tala bébé. Botala, omoni tala nga papa chef. Donc boko sepela du jamais vu. Boye belé, boye belé, boye belé, boye belé. Mama bongo te. Eza bongo. Balobi le 11 nde makambo 2022 ekoyinda grave na kati ya Paris. Ça va noircir comme d'hab. Voilà. Les mamans au grand cœur. Ba bisous. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo. Dames et messieurs, bonjour et bienvenue à ce nouveau numéro de votre émission A Plus Musique. Mesdames et messieurs, l'actualité musicale donc reste dominée par l'artiste musicien Koffi Olomide, donc qui va se produire déjà demain ici à Paris, et raison pour laquelle nous sommes avec les marketeurs, donc les porte-parole à vie du groupe Quartier Latin International, donc précisément il y a artiste musicien Koffi Olomide au nom de Merveille Rambo. C'est avec lui, mesdames et messieurs, que nous allons décortiquer la musique congolaise en général et pourquoi pas parler de Quartier Latin International et parler encore une fois de sa carrière et tout au long du groupe il y a Quartier Latin International. Et vous le savez bien que cette émission a été conçue pour vous informer et vous divertir. Et aujourd'hui, nous sommes toujours avec donc la grande équipe technique haute au travers comme d'hab. Il s'agit de, déjà donc Edino, Image, Image Edino. Merci à vous, merci à celui qu'on appelle Yaouli, donc les grands frères Yaouli. Merci à vous Yaya, merci à Depol, Béa, Béa Depol à la réalisation, donc la supervision, à Richard Lukauto, Pensée Penaye. Merci comme ça aux grands frères, donc les grands frères, les pères de la nation. Encore une fois, photo Joël Mbetengue, merci pour votre assistance. Donc, photo Joël Mbetengue, merci à vous Yaya pour votre assistance. Mesdames et messieurs, comme nous sommes déjà avec Merveille Rambo, à qui je dis déjà bonjour et puis bienvenue à toi dans la piste musique pour la première fois. Et bonjour et merci Yoyo Casserole de longue date. Et je dis merci à tous les internautes qui nous suivent et particulièrement au Koffi File Koffiette, voilà. Il va Koffi File Koffiette, on les met si moi voir, on dirait moi. Non, au Koffi File Koffiette. Et on a eu le ballon, l'agressivité, surtout, quoi. à Yemoro, le grand, mon père, Mikili. Mikili, Malili, Banda, Lena, Longoli, Boy, dans le Guillaume, moi, j'ai un appel sur Ali Kitoko. Donc, c'est-à-dire, on appelle ça Yemoro, légende. Quadra Koraman, marché central, le grand Mopao. Sambote Belé, donc, ça allait, quoi. Voilà. Voilà. Alors, Merveille Rambo, c'est-à-dire, bah, tu vois, que Fally Quartier Latin Bozala, na Tanzanie, hein, normalement. Ouais, tu vas tomber na Tanzanie, ce que tu as lobby. Na beni bato na clé, clé, eza nini? Ville, place moko eza wana. Donc, tu obeta na lobby na sengi bato tout Na boye. Nova, obeta na Na Nova. Nova. Donc, boya bato tout tokutana wana. Donc, patron musique à Congo, le Quadra Koraman et Afrique Mobimba. Encore pour la première fois sur scène à Paris. Boya Belé, donc Ndolé, donc à Gogo, quoi. Voilà. Mais yo, na voyage tout Afrique na quartier latin, pour to koyaka na quartier latin, on a to ignoré te, mais ndeni esalami ke orchestre eke Tanzanie, yo marketeur et puis porte-parole privé à Koffi Olomide, on s'est retrouvé na Belgique et puis tout ça nous siko à Paris, na France. Encore tout d'abord, vraiment, on a lancé une excuse na, na hiérarchie, le grand Mopao, patron musique à Congo. Donc, c'est une excuse parce qu'il a raté le voyage, avec tout le respect, il faut nous avoir le chapeau. Donc, ils avaient vraiment la volonté d'en rater. Nazalaki vraiment libre te. Na sens nini? Parce que nazalaki na voyage ya poto awa. Nazalaki yo oyebi na Congo kozwa visa eza pasi nobi. Et plutôt euh, yoyo. Mm. Kozwa visa mm. na Kinshasa eza pasi. So mundele accorde visa faut respecter. Parce que nga nazalaki visa moko boye donc il fallait naya Paris awa naya Bruxelles. Koya na nga Bruxelles ezalaki ke donc euh, so naye Bruxelles faut ba norme tout ezala réuni quoi. Voilà. Mm. Fallait ba norme tout ezala réuni. Donc euh, bapesaki ngai nafutaki hotel nafutaki hotel makambo nyonso donc euh, date il fallait nakoma na billet nde ezalaki da nasomba te mm. so comme eza émotion pour la première fois ngai naya poto na ndenge na ngai parce que le grand mopa moto amema nga poto mm. soki ozoya poto na visa oyo osengi mm. yo moko omoni ke ozala mwa mpo eh, ya mouvement oyebi ke nde naza nalala pongi na bimisi ata 100 franc te mm. le grand mopa abandanga le grand mopa abandaka biso na nyonso mm. nyonso na vaccination mm. ebi carte ya vaccination grand mopao test ya covid grand mopao nini souvent esengi nga moko nasala comme nasalaki yango na émotion quand même mbongo ebebaki nazalaki mpe na hâte ya koya yango moni narataki vol wana bango bake dar es salaam nga na ye paris mm. déjà bani nasepeli na réponse na yo parce que bani na hiérarchie ya orchestre nayebi tokoki koexplike biso boevoluaka nde nini bino na ba angelo central ba sandra kazadi e ba landry japonais mpe azonga orchestre boevoluaka na ndenge nini Donc, hiérarchie, biso kuna hiérarchie, c'est le grand mopao qui chapeaute. Oui. Ba Sandra Kazadi aza famille. Aza vie na biso ndeti pa na ngai alaka coach. Mm. Eh, morceau na otenga omonaka merveille yaka mpo alingaka nga mwa trop makambo omoni boro fokende yango boye parce que ye mpe nzambe apesi ye sagesse aa na don intelligence bato bamonaka sandra wana baréflexion mpe misusu ezalaka ma bien parce que aza parfait te mpe aza moto mm. mais baréflexion mpe ezalaka bien mm. e moso nabeti boye te il faut kende boye boye kaka lokola ave na ngai alingaka ngai trop mm. coach donc voilà donc c'est à dire eza kutu famille ye asalaka te angelo mpe aza aza na relation moko ya bien na le grand mopao ye agéraka internet aza lokola internaute ya quartier ya, ya grand mopao donc voilà voilà donc euh, c'est ça donc euh, na cadre wana donc euh, voilà relation eza réciproque landi japonais napesi ye mbote mm. soldat dsp mm. soldat libindi moko mm. landi japonais donc wana frère na ngai aza collègue donc voilà malgré tout naza mwa oyebi ti mais collègue bakisi njora ba miss kulibali kulibali miss napesi ye mbote baza wana ebele voilà bango wana oyebi ke koya no mpe boye déranger quand même moi certains membres ya bureau ya bureau na bino jamais te quartier la te balekasi bato bakendaka poto to wana bacontre edérange na oui edérange parce que natali mwana mosaka otangi déjà bato otangi ye te cela veut dire que yo na ye eza deja na mwa te en fait bato bacomprendre te jamais na vie bokobeta lisolo ya merveille rambo apo bobeti ya mwana mosaka mm. te eza lokwa moi moi na butu na respect bato komi eza blana eh, petit na nga blana mm. wana petit na nga mm. ocomprendre bokobeta lisolo te soki akota mouvement mouvement moto akota moto apezela ye nazoloba oyo eza tvc sandra kazadi notamment na ngai parce que sandra kazadi aza moto moko boso eloko moko eza bien ape abengaka nga sandra moto apeza sandra comprendre mpona kozala franc bato baotala biso ye moto apezela ye parce que le grand moko aza na ta makambo wana te le grand moko aza na mata nini le grand moko ayebi ye petit moko mwana ya mosaka kaka mm. le grand moko ayebi ye bongo ayaka na pale basololaka mm. sanda moto abanda idéologie wana mm. le sanda abandi abinanga merveille tozwa ye boyeboye nga mpe natali aza jeune mpo namonaki papa nalingi ye te papa nalobi nakoboma yo eh, mosusu akosala mosala te mpo papa na aza papa azodeklare ke mwana aza inapte akosala mosala moko te okomprendre soki natali nabi ah te nga na jeune papa ne blanchard mosaka mosaka ko mm. nga na jeune te ah mwana ngo ayembaka aya koyemba okomprendre bayaki mais soki toye tocomprendre aza na batala mosusu bino boyebi te oyo bato bato tokomi kolingele plus ya lokola aza omoni bato babongisaka bamicro aza makasi ye ata micro ebeba ndenge nini so opesi ya ozongisa yango aza mpe ingénieur aza ingénieur eza kendaki teke ingénieur te ya micro cope ne parce que na niveau ya chante oyo otala aza na capacité makasi te na niveau ozomona te le azoke conseil azobetabeta monoko baruma nini aza nini bazie mosusu mais sikoyo pourquoi mpo na amour ya mouvement totyaka ye wana mais le grand mopa azwaka moto ayebi ayebi koyemba aza compétent. Po bato bazalaka mayele mingi bazonga aza compétent na koyemba. Mais niveau ya chant bomba bakotisa balindala baye na komi wana te. C'est normal. Baza moto asika mais tozo exploiter mpe ka na ye mosusu etake ingénieur de son. Ocomprendre? Mm. Donc voilà. Sikoyo ye na ndenge tozalaka na quartier la te parce que nga na général Bediago. Omba aza généraux. Comprendre? Nalinga kombo moko vieux Rambo abengaka Amiyu. Amiyu, Amiyu. Eh, kombo na nga Amiyu. Amiyu, Amiyu, vieux Rambo moto ya kombo na nga. Encore une fois merci. Lelo oyekamwisa nga et puis bato bakamwe. Nako vide idée te. Sikoyo ye aza pas même likiliki na quartier la te. Mpo nga na général, ye aza lokola scout. Moni scout so bakomisi yo scout, ye aza scout. Parce que ayebi ne quartier la te te. Ayebi yango te. Papa na ye aza moto ya wenge. Bato bayoka nga bien, aza moto ya wenge, aza espoir, atambola na baorchestre wana nyonso. Akenda pa Ferre, Ferre abeta ye, abengana ye, Ferre, bon, José de Nias akosimbe te. Babenga ye pa ba fanatique parce que amanka Ferre. Tozo manque, o manque chanteur lokola Jésus de Nias. Mais yo komela o ndeni. Yoka na expliquer. Oyo oza quartier. Ye moko ayebisanga te. Amanka Ferre, ta manka Ferre na biso Fally Ipupa. Nyonso wana yo komela o ndeni. Ti lelo, ye moko ozotala te azosala ba émission azobenga, ye akobenga Fally nga. Petit wana akobenga Fally nga. Amanka papa chéri JB Mpiana amanka ye. Oh, avandisa nga, ayembisa nga te, tata na nga balingi nde ye moko kaka mwana wana. Amanka na tata aboti ye. Mosaka swana akoma kote, oh, papa na nga bana pema te batya biso ya bijou na eloko na kosala mwana oyo ba eloko kosala papa na TV. Est-ce que eza, omona te eza sorcellerie? Pe aza na toutes sortes ya malédiction ya papa na ye. Il est maudit par son père. Vous comprenez? Soki moto abongo nga na obanga yango na prévenir ye petit. Awa oza na quartier latin, quartier latin eza na expliquer. Te nazo prévenir ye parce que quartier latin yoka quartier latin na quartier latin yoka biso totambola selon le grand Mopao. Awa ye awa jour omona te osepeli na yo te sala vie na yo bien mais soki oleki na TV olobi ofingi petit na kolia yo. Nayebi so tokolia ngai na kolia yo. Comment olia bato? Nazo intimider ye te jour o manquer. Omoni nde o manquer bato oleka ozo manquer manquer. Jour o manquer parce que ozolakisa fille moto azofinga tata. Eyi pourquoi le grand Mopao apesa ye koma na ya blanc na mwana mama nana? Eyi pourquoi? Yebisa biso te. Parce que le grand Mopao alingi na ye fete na moto te na mosaka. Amoni ke mosala azo réclamer, azo kombo na nga te. Esi omona mwana bapesa ye pour kombo ya bale. Nayokaka mpasi mpo natiaka bina vita, azo kombo na nga te. C'est mosaka qui le dit ça. Le grand Mopao etake moto azalaka na nini atala bi, ayebisa na miso yango petit, komeka kosala guerre na papa na yo te. Il reste ton papa. Soki nga nayebi yo nga Koffi, c'est pas ça. Papa te. Wana quadra mta osola na ye. Le grand Mopao, wana père na yo. Kosala eso eloko wana te, yango moni ya bato ya bibanda de komoni ekomi blanc na mosaka mwana manana. Raison apesa kombo wana yango wana. Po le grand Mopao alingaka ne ba problème na bato te. Aza légende. Yo kasi le grand Mopao akotinda mutu makendo manqué. Ye soki okanga na manka de Fally Ipupa. Ina ye na TV na loba. Oza ba relation bien na Fally. Vie na ngai, yango na loba stade ne rotonda na nko. Vous comprenez? Mais ce tala petit wana lika na ta petit wana oyebi quartier la tente obeta na okendo benga Fally ingrat. Na lika muni ana nyongono to ba petit misusu. Yo ndimi ma le grand Mopao ko sacrifier amour azana ma Fally a faveur na yo. Oza liki liki ko tout oza oza scout na quartier latin. Ce petit bongo vraiment. Imaginez. Ah, l'équipe a défié. Yo, o défier Bediago. Nazolinga pe pena ko peso pena kanda te mingi po. Ye pas ata na ba 4 ou 5 mois te na quartier latin, je ne pense pas. Mais ti azo koma na niveau aleka na TV po totalaki yango, alobi ke ye a suspendre yo Merveille Rambo. Omoni te ekomi sorcellerie. Oza na suspension nde oza boye, donc oye poto osa orchestre yeba. Siko ngai, yo yebi Yango le- ya siliki a suspendre yo. Yoka, yo yebi le, le gars ba suspendre nga. Nga na Aza kaka na 3 mois je crois na quartier latin. Voilà, yo yebi fonctionnement quartier latin. Yo ba nazo signaler ba, ba pire petit le grand Mopao bango ye. Série wana ye bato bandi mamba Brazza, ba journaliste tokenda na bango ye na ba Gabana. Pire petit le grand Mopao bango ye. Ba, ba pire petit bozé belé mais ye pas za parmi. Ye yo kasi. Ba ba bleu lokwa na journaliste na ye particulier. Te oza journaliste particulier te. Le grand Mopao na journaliste particulier te. Ya za légende. Bino tunde bozana boyebi ke mutaleki batutu na makasi c'est Koffi Olomide. Eza bongo. Boza journaliste ya mutu. Ya na journaliste te. Koffi aza journaliste, aza journaliste te. Aza ne mutu makasi pomba na musique congolaise. Vous comprenez? Donc ça dit quoi? Yebisanga. Soki le grand Mopao a suspendre nga, yo mona message pa nani? Epai na ye aposta yango partout na bainstagram, atiaka na bastati na WhatsApp, po toza tokomana nde na WhatsApp. Est ce que motu lokola le grand Mopao, papa mm. aboti nga, ye moto alongola défi kuna basérie moko alobaki mpena azalaki makasi na Facebook te, mais lelo mpena akoma. Te, ye azalaka na Facebook te, ye ka WhatsApp te, na babiloko ya baréseaux sociaux. Wana ma grand pote ah. Angelo Ndukisa, napesi ah. mbote na ve na nga lisasi Sandra Kazadi. Voilà, bango nde côté wana bakanga masolo. Donc c'est à dire quoi, mutu déjà azwa nga, alongola nga, apesa na le seul porte parole na histoire ya Quartier Latin. Oyo bayani poto pa Koffi Olomide. Poto pa kama pa nazongi, aya na poto na bato ebele, misusu bambangu. Natanga nao bakombo ba Faustin Jata, aya na Kofi te, te ye academia. Ngai nazo ba porte parole ya Kofi. Te, naotanga asi tumbo pa ayaka te. Voilà, oui oui. Ngai naya nango, mais bato ya bureau, bato ya bureau aya na bango. Biso tu tolanda Vesipo Jazz. Abeta Vesipo Jazz ata ba 500 poto te. Vesipo bapoto na bapoto bapoto biso bato tu. Mais sikoyo wana lelo asali nga honneur, eza honneur avi na nga. Moto amema nga poto, namona poto, nalongwa complexe. Ngai ata moto alati ndenge nini, namoni moto mpo nayebi je ndenge ezalaka. Se Koffi Olomide, grand Mopao mpe lie mpe aza fier. Grâce na ye nazwi visa ya mibale. Eza grâce mpo na po koleka mopa moto apesa nga. Ozwi visa, mais osignale te, yo kobenge kaka na poto. Mais yango nalobi te. Okomi nde awa, osali signe ke nakomi. Mais eza problème te. Bon, nasengi pardon parce que c'est mon papa. Eza acte moko ya bien te, je m'excuse là, nalongoli sous chapeau. Pourquoi? Parce que napesi raison, émotion. Comprenez Mobutu, le président dit: comprenez mon émotion, c'est pour la première quelle fois. Émotion déjà? Hein? Ozalaki quelle émotion? Comprendre. Yo yo bamemako poto, le grand mpo asalela nga nyonso na ngai, avandaka boye, omonaka ami yo tokei, nakei nyonso ntina nazoleka na immigra. Le grand Mopao moto asalaka nyonso ngai na voyager. En fait me donne tout à manger, nyonso nyonso. So pour la première fois, hein, na s'organiser, nasala yango mpe grâce na ye visa oyo apesa ye nga. So na mpasi wana tuna omona ke so na bapimi, so na gafe ya lokola nabebisi nyonso. Donc mpo nakende mpe na opesa honneur, soki oyebisanga émotion nini ozala nango, oya lokola yo moko ozomimema poto, yo tala ndenge omimema poto na nimi, toyebisaki ata master no moko boye, ocomprendre? Ouais, peut-être Tony Koko, hein? Hein? Ouais, Tony Koko peut-être ayebaki. Ayebaki. Ah, po oyebi ke Tony fo ayeba. Ouais, Tony Koko ayebaki. Mais siko nga na moto ayebaki aza te. Ata famille na nga naboyaki na nga oyebisa bango. Likambo pa kutu nayebisi ete bo bino na oyebisa bino. Lè nakomi nde nabengi na moto ya liboso, je dis bien moto ya liboso na informaki na Bruxelles avant mona video wana natindelaki mon père na nga. Mais ça déjà signe bien quand même. Voilà. Ouais, c'est ça. Ça déjà geste bien. Voilà. Okombe sikoyo oyebisanga na ye poto awa, est-ce le grand Mopao moko oleka suspendre ngai to abengana nga kaka mpo Merveille ye poto? Akosala yango jamais. Mais pourquoi mona mosaka kaka wana? Petit, un petit jaloux, petit jaloux. Ajalousie na nini? Tata na ye no namona poto te. Tata aboti ye aoya poto ndenge nini? Ya France ou bien po akende na États? Tata na ye bamemaka biso tu mbala moko, bamemi yo mbala moko miyela. Akendaki États-Unis, so azalaki makasi, fala zonga. Yo ke États-Unis, okozonga, toza ndoki. Miyela wana okoma région de Sankara, devoir apesaki yo yango. Nalongoli devoir. Okomi bato tu. Na minute oyo omoni le grand Mopao, badevoir oyo apesa na musique, mokese moko te esala yango. Je dis bien Koffi Olomide, badevoir oyo apesa bato balongola yango te. Mais oyo bango bapesa, le grand Mopao alongola yango. Ya suka yango na longoli yango, le grand Mopao alongoli yango, nakomi international. Otie foin na ye Kinshasa, ocomprendre? Otie foin na ye Kinshasa, eza honneur te, honneur te. Sikoyo petit moko aza mpa même pas na école gardien mpe quartier ata eza université, oza nano na capacité ozala ata na école gardien quartier, oza scout, ocomprendre? Scout babanda okoti oki scout, bakokomisa okomba, bakosala makambo na oza scout, ozali pas même ata inane mpo okoka te. Po petit mobimba alingi baémission ebele. Yeso mona moto aza nabe, yeso mona musicien na orchestre ya bato alekaka, asalaka analyse mpona makambo ya musicien mosusu. Ndenge ye asalaka. Oh, botala yango, talekaka ye Vincent Toulouse, master na nga leader. Napesi Vincent Toulouse mbote. Bango bana bango bajournaliste baliaka pa motu te. Yo oliaka da na orchestre moko, oza na baine, nozoleka, ozosala banini, eza signe ya mabe. Mais petit na mambo wana tosalaka jour okosa na liboma na kilokoso na ye na esprit ya visibilité ne aa na vie molai te na artela te. Petit nga nga okobimisa eh bavie na bomba baza wana, bagénéral bato baconfirma bavandi nie yo bima. Petit, okokabola ngai na le grand mopao te, aza papa na ngai. Mpe naza na problème na ngai na papa te, naye osala fierté. Papa moto asala nazala oyo naza o. Mpe tolongoli badefi, badefi oyo ngai nalongoli yo okolongola yango te. Petit, jour okokosa na liboma o ndenge osasaka bato meka nakopoudrie yo na niveau moko. Petit, papa no déjà lobo oza moribond. Papa no moto apesa biso déjà accès ya maloba. Papa na yo apesa nga accès ya maloba. Oki oza moribond, komeka na yo te. Oyaki mpo yemba ye yemba. Soki oye na mambo koloba, pesa programme ya mouvement nde tobanda opesa lenga na ye na kini. Oki olobi mpe opesi, tobona biso tofingaka bato na quartier latin te, totelemela na biso bato na quartier latin te. Parce que namoni moke lokwa wenge, makambo wenge ezalaka na quartier latin ezala na mambo wana te. Quartier latin eza hiérarchie. Est-ce nga moko nyonso nazwi problème, c'est mon papa qui me sanctionne. Bino boyebi nazo ba suspension indéterminée atindela bino, apublie yango. Ntango mpe alongoli yango, bato baangelu, bato le balongoli yango, bafe nanga mpe Sandra bapublie lere alongoli makambo tu. Oza nani ni ndeko yo bayebi yo na quartier latin, bando famille bayebi yo. Namoni oko mosilika. Te, nazosilika te. Tochange mwa ngai soki obimi, omoni nga nde oza na soki obimi lisusu petit nga na na poto ta bayoyo kasero bato tu bajournaliste tout toza na bango wana bave na nga bapapole de Paul B bave na nga de Paul Mubebeya, baedino image, ve na nga edino image, ve na nga photo Joël Mbetenge. Oyo yoka na sango, tomona biso tout autant na TV. Grand prêtre moto asala ba idéologie aza ve na nga de Paul Mbeya, ayebi makambo. Bayoyo bajournaliste baza ebele, bazoluka moto makambo akoloba, koloba moto akoloba naza wana mpo nango. Donc yo soki omeki, nakopudi yo à 100. Voilà, nalingi nayeba, bato bakamwa elo, bato bakamwe ntango ayaki poto ya liboso, Ken Piana akenda ofilme ndako te. Mais elo ekamwisi bato, poto atour oyo Ken Piana akelakisa place Merveille Rambo avandaka. Eza sur bamensonge ke Petia nazoloba. Ye kaka aleki pa Vincent Mamba, alobi o ateki biloko nyonso ya ndako, azwi na garantie. Ndako na ngai yango wana alakisi. Soki natindeli video, nazwa garantie ndenge nini? Nga mpe peti naza na carnet d'adresse koleka yo, naza na carnet d'adresse koleka yo. Oyebi, olobi oyo baargument te, oyebisa biso soni. Biso quartier la te, eza baargument solide. Oza na baargument te. O ake bodi yoka o akimi na babango nini, ake poto na boarding pass ya mouvement. Oza liboma. Passeport na ngai etikali eza pa edi tuna edi dioka nini okenda nini na mouvement ndeni. Oh, nani na nde naza boye, vision nazwi eza ya mouvement te. Yebi teke vision nazwi eza peso aza zoba, eza ya mouvement te. Bapesi nga yango mpo mouvement ememaki ngai, eza ya mouvement. Naye nayebi naye na makambo ya mouvement, moza mayele te. Oh. Sikoyo problème eza nini? Aza nanu omoniki aza na niveau ya koya faire face na ngai te. Ebimi ridicule, bato baomona ngo ndire jalousie ebimi. Nayebi te yo soki ocontredire ngai. Bato baotala biso bacomprendre. Voilà. Na ete okomi nango. Voilà, ezobima lokola jalousie parce que ngai naza nanga mwana le grand mopao, place moko te nakoloba mabe mpo mabe ezala te. Oh, mabe ezala te parce que ngai naza moto, quand le grand mopao a crié à moi, personne me regardait. Même sur la route, moto ando tala ngai eza te. C'est le grand mopao qui m'a façonné, qui m'a fabriqué ngai lokola apate ngai fabrika ngai lokola omoi Nzambe awa ndo osala bato asali matie. Ozala mpe na mandefu te, nga mpe namoni ntango ya quartier. Nga na ya quartier te, mande yo de yo quartier te, ta mandefu po tie quartier la te. Lokoso ozovanda na Kimbangu, nga vanda na Banda ta pechanga, vanda kota paka juma. Filme ndako na yo, totala filme ndako na yo. Wana komokota na ba makambo mosusu. Eza manquement de respect. Lere ozoloba na nga naza hiérarchie na ye, lere oleka na TV ozoloba na hiérarchie na yo, azwi garantie ya ndako, azwi petit na nga. Bino kilokuta, omemi kilokuta wenge na quartier latin. Ezaka lokuta te. Bino bato ya quartier te, batakaka wenge ndenge wana. Te, lokuta wenge ya ye omona wenge. Bato baexcuse nga so nalobi bongo, bato atya natie parenthèse, bato baexcuse nga avec beaucoup de respect. Na wenge moto aza na lokuta koleka mosaka aza te. Oyo Blanchard. Kilokuta tata nasala, bato excuse nga na rectifie, eza kilokuta tata nasalaka na wenge. Aza lokuta te, aza moto ya masese. Preuve ane, président nalingaka lokuta na ye te. So mona président na voyage, amema voyage ya Afrique. Mais atinda États-Unis, groupe ezalaki. Batinda États-Unis, bakenda na Roger Ngando, ye azongaka te. Pourquoi azongaka États-Unis te? Nga lega mopo amema patron alingaka lokuta te. Patron mosaka alingaka nde lokuta mosaka te parce que mwana azwi héritage ya lokuta ya tata na eta babomani mpo na welela lokuta. Oh. Abandi ayo nakotelaki papa na ngai nayaki abai nakotela nga papa natuni ye lakisa nga preuve ngai nabengaki okotela pole nayaki poto nautai nabetaki bango mibale naye na baketch nayele bango biloko nabeta ndobeta nabeta no tata na ye ye ayeki akotela tata niso bayokani nde tata na lobi na ngai lakisa nga preuve natindaki okotela ese tata kolivre mwana bongo. Voilà, merci, merci merveille. Yango moni bato bazotala biso, allez-y comprendre. Mutu déjà azofinga papa aboti ye. Bongo sikoyo un jour akofinga papa mosusu te, okokuta aboti ye biologique te. Mais petit ngai pendant ke naza wana, papa no apesa nga parole sur vie na yo, papa na yo apesa nga oza moribond, so nasimbi yo kokufa. Donc yango nde oza na soko omeki na kosimba mpe okufa. Tikela tikokosa mosaka makambo. Otalaki te, nakoseli ye te. Papa na alobaki bolanda ndenge aza mpo azofinga Fali. Fali aza na bafanatike na ye, azo bolanda ndenge afingaka wana te, aza ni moto ebembe mpo alali ngundu ya opération atombola elamba boye boyebisa atombola ti bon mpe bakata yawa aza mopauvre nde so azobina moke moke akenda asimba mpo naka na pema mokuse naoloba te mpo bato bamona ngai nayebi naka na pe yokanga na bisa namoni okoma osilika te nazosilika te nazo expliquer mais eza nabi yoka to évoluer makambo yo tika nga naloba eza manquement de respect envers mais d'abord moi mokuse s'il te plaît te yoka eza manquement de respect envers un général. Moi je suis le général de Diago, le fils de Quadra Koraman, le grand mopa azwanga liki liki lokola ye akomisanga ti généraux, amemi nga bapoto, alakisi nga monde, alakisi nga mokili, asala nga oyo tu moto apprena nga na vie, suspension mpe ezalaka le grand mopao. Voilà. Ocomprendre? C'est bien. Mais petit wana ese ya kozwa suspension nga nazwa mpe aza na quartier la te ana lokoso ya TV. Ocomprendre? Donc voilà, faut respect ezala. Akoya na TV taloba makambo na nga nga mama eza na poids na ye te mpe nga na kolongwa ndenge ninga aza del bleke yaya del Pirlo. Ocomprendre? Naza yaya Didistone, naza yaya ya Rolls, naza mwana mare mama Liana. Olongola nga na orchestre. Merci merveille. Rambo, j'espère que orchestre na biso. J'espère que ya Willy Moucheni 00243 aza ya kosepela et maître Chris Cicéron Bakumba Bofa psaume 35 mwana ndako, donc l'intelligence peaufinée à la Cicéron. Bato bazotala nga mpe na Paris awa baplay ba grand prêtre bato lokola ba Adam Ngumbu. Adam Ngumbu, donc Adam Premier Ngumbu. être vivant, Premier ba être David vivant. Epongo. David Na kati ya Epongo. masolo. Voilà. Napesi mbote na Junior Eyombo na Bela. Ve na ngai Dadi da Proda ya mama Gabriel. Hein, Moutiri. Napesi mbote na Gigi Moulems. Bazo ebele bazotala nga ba Flori Mignon, ba Cardozo Fashion parce que nga na équipe hein. Na équipe donc ba ve na ngai ba Gabi Ngumbu Paris tombera jamais. Ba grand pote ba Cyril Ekina. Bilanga Simo Kimbanga Bilamba. Voilà. So meka to ba Patrick Meka ombre jaune. Merci. Vous comprenez? Encore une Kim Press de Lausanne. Ouais. A beta na London, aya rappé donc à Kim Press de Lausanne grand pote na na base solide donc ba tout ba play toi Paris, ba mbote belé ve na Olivier Bila. Voilà. Après c'est mbote. Ça peut Dadi Mabou. Bruno Matadi. Mobali ya Tembe. Ve na Bruno Matadi, le patron des entreprises. Mobali ya Tembe. Après c'est na Dadi Mavungu Vungule. Ah, Grand Dadi pote. Mavungu Vungule. Dadi Merci. Mavungu Vungule. Voilà. Donc bah tout quoi, ba Merveille. Vungule. Mais na ngai na yeba na habité aujourd'hui hein, Koffi Olomide. Ben, tiré ma bon Koffi lui-même, Koffi, pas Eh, le Koffi grand Olomide. papa, ça, ma S'il te plaît, tika Ayebi na sisa question. makambo wana te. Na sisa pe question quand même. Na yambi quand même on est les émissions. Loba, loba, oui, na Ça boyi m'attend te. quand même na sisa Na question. pesi yo question. Et na pesi yo temps plutôt. Question za yo, la réponse c'est Mais qu'est-ce qui se Prends ton passe temps. entre Koffi na frère Naïf, donc l'homme de Dieu, ouais, l'homme de Nzondo, Denis Lessi, l'homme de pétage. Qu'est-ce qui se passe entre Koffi et Denis Lessi aujourd'hui? Denis Lessi, c'est un voleur. Bato ba excusez nga na lobi mwana, aza voleur margoulin. Oyo biso te tomona bakanga ye na ki moyibi ne ba na l'État. Est-ce que vous comprenez? Dans l'État. Il y a biso patron. Pourquoi vous avez nga na comprendre le que bato wata biso ba Te, comprendre? tozo sola na yo na bato ba otala biso. Voilà. Yo moto ozo représenter bango. Donc c'est-à-dire quoi? Na pesa ba preuve, na démontrer que Denis a margoulin moyibi nini nini. Bakanga ye, preuve nango eza moko, bakanga ye na l'État ba lekisa image soki na tindelo vidéo wana. Le grand mopao bafunda ye na poto awa bakosela ye makambo. Preuve ane bakita ye nango. Mais Denis les abete nango prison parce que aza moyibi. So, un pasteur qui est voleur azwa mongongo, azwaka mongongo soki asala nini ya trafic ya ex-président. Oyo abete, asibi, awuta prison. Yo mona te ndenge eloki nde koma, eza bakuba azwa kuna na prison. Bacrochet azwa kuna na prison. So moto abongo, Azo manquer légende respect. Le gars mopao amasta ne te. Est-ce que Denis akokende église ya, ya, ya Moïse Mbiye bapesi mpe micro atei nayebisaki ye soza oza pasteur azoba oza na ndako na mon frère nga mpe na nango wapi ndako na yo wapi ya yo Denis wapi ata poto ayaka te yo moni Denis azalaka elongi wana deya na scanage eopete mpoza moto ya petage. C'est un escroc akomi na suka alinga kufa. Yango nazosenga na bapasteur tout babenga yango ni congrégation ya bapasteur, c'est ça, ya bapasteur tout mokonzi na bango oyo place Denis les azali, pardon, seke tojuge bino nyonso mabe soki ezocontinue boye. Botala ma botala moto aboye vraiment olia teka nkombo ya Jésus. Donc cela veut dire koteka na sens kovaloriser nkombo ya Jésus. Mais ye alobi alobaka ne vérité, vérité nayemi te komoswa bino bien nini? Papa, vérité toboyi te, mais vérité oza représentant nani? N'est-ce pas Jésus? Jésus. Mais ce que là, bomi bomi Jésus komi pete pete ozaka basi oyo baza na banini olakisaka oza ventiller, eza ba ventiller. Vous comprenez? Est-ce que vraiment madame na yo oyo aza pasteur, mama Tina Lesi, mama bozalaka mpe na exemple ko mama ozoteya mpe en plus babiloko ya boye mobali no azosala kuma nzambe baninga ne bapasteur boza na nini wana? Est ce que yo ndimi ke bakolamba maloso moko to basali réception moko ya bapasteur oyo batie exemple mai kalambai na pasteur na biso nani oyo cité Bethel Moïse Mbiye batie bango wana bazala lokwa bapona? Est ce que ndimi bakobenga Denis Lesi? Bakobenga babenga te pourquoi? Aoya te, aza na crédibilité na bango te. Moïse Mbiye chaque fois azoteya osentir que le nom de Jésus Christ. Pasteur Mike Kayembe aza mutu ata asali lisumu eza mutu mutu wana nzoto okomprendre akosesumaka mpe moke mais azoprone mpe il a la sens ya pardon oyo biso te toza nango. Mote nga nasengi pardon mpona ratai voyage wana. Pardon est plus forte que nyonso kosi komikitisa humiliation okomprendre. Mais ye Denis Lesi aza na ye ndenge aza wana ta makambo azosala tala makambo azosala. Donc Denis Lesi non namona pasteur abongo te, pasteur tipo tipo. C'est-à-dire? Mutegi basi. Ah, ça, c'est bapeti wana azozwa wana mpo atekela yango bato aza tipo tipo. Yo ozomona aza nani? Pasteur tipo tipo Denis Lesi moto ape nasala émission azobenga peti wana ozotinda na Kisasa. Denis Lesi, Denis Lesi namoni azoprofite na kombo ya Kofi hein. Omoni aza soki afingi le grand mopao après alobi makambo na pétage esali succès. Mais kana otika kombo le grand mopao olobela pétage no soki esimba tika kombo le grand mopao olobela pétage no le grand mopao moto azo succès na ye ozoprofite. Mais chaque fois yo le grand mopao akenda na ndako no te yo yaka na ndako ya Kofi mpe soki oye ngai ngai na servaka whisky te okota bato namelaka 20 pourquoi aza ventiller ya type wana nga servaka whisky te. Yo kuna ozalaka porte parole ou bien naza nyonso so naza na le grand mopao nakomaka nyonso yango nayebisi peti wana blan nakomeka na yo te naza nyonso. So naza na le grand mopao nakomaka nyonso mwana mosala serveur nyonso nyonso naza bongo. Mais je le dis ouvertement. Voilà, Merveille Rambo, mais quel genre de relation? Denis Lessi te, nazo père Denis Lessi, s'il te plaît. Soki nga ndima yo oza mobali, tika komba Kofi, loba mamba peta soki esala succès. Ozo profiter. Tofula yo te. Mpe tokipe yo te, oza volé margoulin, bakanga yo na leta tomona yo na TV. Le grand mopo ya biso bokosela ye makambo awa na poto mundele, juste mundele eleki lisusu nyonso, akita ye. Yo na ye aza crédible yo. Voilà. Pe ayebi yo, etaki ayebi yo etaki petit na yo, oza petit ya mokie ya ye. Wali, oyebi ke le grand mopao, ma mosusu nakoloba te, bato batikanga. Mpo soki Te, loba, eza bombe. loba, loba. Te, na prochaine émission, na obeto, wana obeto Satan de. Voilà. Non, rien à Satan. Voilà, merci. Déjà, donc, tu ça les sous, bah, merci. Et Belé à celui qu'on appelle Gelor, Gelor Chora Mabondani, mon frère et ami Gelor Chora Mabondani, donc intouchable. Donc merci. Intouchable, Gelor Chora Mabondani. Mabondani. Donc merci encore une fois à celui qu'on appelle Pito Mavungu, Mavungu Pito. Merci à Diesola London et Gelor Ingila. To pensé na bino tout, eh, ba nyonso batali biso Juju Lingwabi, fona kuchona Juju Lingwabi, Bad Blanc. Faut Balle Bad blanc. Blanc, ouais, Juju Balle Lingwabi. blanc, balle réelle, Donc, Juju lui, Lingwabi. Voilà, donc, Voilà. ça là, et ça là, moi bien quoi. To pensé puis encore une fois, na ba, na biso à Brazzaville, donc mon colonel, mon général Abax Moussa, souvenir de Paris. Souvenir of Paris, Ah, Abax Moussa. Ouais, souvenir de Paris. Merci encore une fois, honorable Alita Chamala. Liboso mai na nsima mai, moto aza te. Moto aleki aza te, honorable Alita Chamala. Merci pour tout ça. Alors, Merveille Rambo, tomoke vraiment na suka ya émission na biso na yo, mais tolingi toyeba quand même relation nini oza nango ya bien na baninga na yo oyo bosalaka boulot moko, tel que baRoger Ngandu, de Blanchard Mosaka, Sankara de Kuta Wewa, de Papi le Prince, encore une fois ba Cédric Seda ya Maison Mère et kaka na Maison Mère masa na nga, donc puis Roger mopanzi sango. Barelation nini oza nango ya malonga? Ah, barelation eza nango très bien, sauf que omoni na barelation na bato bayaka Poto, bazali na bato ya Kinshasa, baali bakendaka bamatadi banani. Donc voilà, ndeti pi Roger aza motu moko alufu ye. So omoni kaka boye, basi ne ezalaka balufu banini, otala oyo kutu nde aza wana, ye kutu ata Matadi amona te. Yango ozotyola baninga mpo oyo ozoyaka Poto? Te, eza kotyola te, mais yaka te. Oh, otyola ndeni mpo oyo oyaka Poto? Ezaki mawa, eza yaka gane Schengen. So olingi mpo oke odinda na Turquie encore mikolo to babeti yo nguba. Donc voilà, eza ke badane eza différent. Nga naka na Quadra Koramani, comprendre? Donc na level, voilà, barelation eza yango bien. Neti Mosaka, nazokamwa, akomi na 69 ans, aza mokolo ave na ngai photo Joel Mbetenge. Taka moto aleki ve Joel photo Mbetenge, monument, moto asala bato. Mosaka soki aleki na age, matikala omona Poto te. Nayebi te, eza malédiction to kindoki. Olingi okufa no vraiment, tomoni Poto te, ezokonte te, bakomemo te. Yaka oyo naza ye abandaka, naza na sa mapango. Yaka Poto, yaka moto aolaka eyebanaka te. Yaka Poto. Donc ye kaka nde aza na bamalewa coin ya Congo ya nini, olembi komona mai ya makelele. Ye mundele to akonfundaka ye oyo ata moni Libanais, okase mundele. Bavrai mindele baza wana, bomona eza Balibanais, ah, omona Bafrançais, okoto omona Babelge. Ye amona nika Balibanais, akanisa wa mindele. Bon, Roger Ngandu, boza bien? Bon, Roger Ngandu toza bien, parce que c'est quelqu'un qui me respecte. Voilà, toza na biso bon terme. Donc voilà. Sankara de Kunta Wewa? Ouais, Sankara de Kunta, banda na gagné na guerre. Bon, toza na biso bien. Apesanga badéfi tu na longola yango te. Tometata so ake po to. Sankara polaka te. Oh, mais défi ezali na démontre ke na gagné ye. Aza mutu na aza mutu alingaki mingi, ayebake o ake grand mopa amemaki kaka bambanza ngungu, takomi bapake nini na nini. Défi elongwe, nayebi mikili, grand mopa ameminga mikili, nakomi na mikili, nazongi, aye na mikili, akokima akoye, nazongi na grand mopao esu na défi. Baka na moto azalaka na mokanda te, boye na boye, aya lisusu Poto, omoni yango deja mbala moko, esoki omona yango lisusu wana bandinga bongo, ngai oyo naye lisusu ye benda Kinshasa. Soki oyebisa ngai, nalongola badéfi, na gagné na guerre, na gagné Mosaka, na gagné, na beta aller retour et compte double. Donc na ana 4 bi ya 0. Bon, na gagné ba guerre, nabunda guerre tout, na gagné yango na le seul moto nabundi guerre. Bon, le seul te, po Kisi Nzoka mpe agagnaka baguerre. Kisi Nzoka mpe aza mama na guerrière, ayaka mabe, ye kuta kataka na forme. Nzoka. Nabunda baguerre na leader américain. Voilà. Voilà, alors tokomi na suka. Nayebi te, beta c'était par rapport ya programme ya Quartier Latin. Programme ya Quartier Latin ezaka lobi, tokutana kuna na club Plénier. Bato baexcuse nga na ntanga nkombo naye poto. Non, non, il tokotia biso mpe video, tokotia mpe video ya Kofi. Video yango wana, concert wana tokobeta eza déjà boye ebele, le grand Mopao sur scène. Donc pour la première fois encore, l'année, la énième fois na kati ya Paris, boya vraiment, bosepela na ye elongo. Boyebi ti papa Miliki, papa Gu, le grand Mopao, moto avida jamais, moto asilaka jamais, aza na banzembo koleka bato tout. Ozala na concert? Ozala? Concert na biso moko nazala te, tokozala na yo, tokozala wana. Nga tanke mopanzi sango nakesala boulot. Nga mpe tanke mwana palais na yo osala boulot, nakozala wana. Voilà. Concert lobi toza wana. Problème te. Problème ndeni? Te, natuni kaka. Oh, naye concert otala papa na nga, no na fanatique. Question dérange oponi? Bokotuna question na mpa na nga soki nakozala. Oh, bato baotala nga kutu baoye ebele, bonga nazala te. Tokozala wana, boye ebele lobi quoi. Le grand Mopao akobeta musique ako mikolo ndenge aza boye, ana souffle ya chameau. Est-ce que oyo osala nini na Poto? Eloni oyo osala na Poto, Merveille? Bon, très bien, c'est une très bonne question. Premièrement, naye na Makambo mwa personnel ozonga etikali quelques jours mpo nazonga na nga. Et dernièrement naye nalongoli kaka défi ya bato bando sous-estimer quartier latin, ke oyo bango babetaka te, bazongaka te, babetaka porte parole, abetaka yaka eza te, parce que général oza. Donc likambo mpo asilaka te, parce que soki obe otyai na bana lelo, aza incomparable. Aa nakoya, aza hors série, hors norme. Makambo bana baosala, ya osala yango, mais makambo ya osala bako kosala te. Comprendre yango moni nga sikoyo naza wana. So batieli biso mwa défi mwa moke, likambo mpo akoche nga kaka kok, nalongoli yango. Ndenge moko okoche mpe moto mosusu kok, alongoli yango. Donc voilà, yango nabeta tout. Voilà, tosisi, hein. Voilà. Nayebi te so oza na bato ya bapesa mbote. Napesi bato tu balingaka le grand mopa mbote. Namoni ve na ngai Angelo Central Ndukusa, Sandra Kazadi, Mama Rifa na Londres, batutu bakofi fila solo. Edina oki komona te Edina? Wana wana master na Jean-Louis Mbanga. Eh, ve na ngai Jean-Louis Mbanga, bango baza, Edi Dior aza awa, Jean-Louis Mbanga aza awa. Po le grand mopa aza na nyonso, ompa de mitema, mitema yaka moko. Donc hein, ye ma akangi yango en général. Donc voilà, donc bato tu napesi bambote ebele. Donc voilà, kana bandeli kaka bagrand prêtre oyo baali awa. Ve na ngai Michel Kibinda aza awa, Blaise Barthez, grand prêtre Blaise Barthez baali awa, nape mbote ebele, napesi mbote na ye moko depuis ba Belgique. Tigana Zoreta, grand mbila, napesi ye mbote ebele. Eve na ngai, napesi mbote na bato to balingaka Rajab Douani, mokonzi ya Matadi. Napesi mbote na Kelvis Nkoi, le patron David Manga ya mama Fanny Tshisekedi, Fondation Kasalu. Ah, Fondation Kassal. Ah. David Mangaya. Michi David Mema. Mangaya. Oza Donc, Muluba. ah ouais. Biso- Macha Mumenu. Masha mimene biso nyonso nga na batantu so otali ngo omona nga lokwa moluba inta moto abandundu inta mongala nga na s'intégra mbala moko. Voilà. Oyebi ke na ya feti moko boye ya prouve ya mpo ete David Manga ya président azalaki wana, nabeta bacostume, napema kota baneve baniese bamona nga oneve meshi mama nga na olobaka lingala, bamona nga nde ndeko na bango. Nasko kuna masta nanga eza Patrick Tshisekedi. Ah, Patrick Salif. Tshisekedi. Ah, pe nanga Salif, Salif. ya Bogar ya Ah, pembe. voilà. Ya alora. Bango bana tembo na grand poète David Mangaya. Mapesi Kiwaka mbote te, champion Kiwaka. Champion Kiwaka, pas comme les autres. Voilà. Napesi mbote ngai sikoyo na frère nanga mosusu Christian Nyakero. Napesi ye mbote, napesi ye mbote na ye moko Anthony Chis. Voilà, aza le détenant du titre, napesi mbote, napesi mbote mingi mingi kaka na ye moko lisusu le boss Kiri Kiri. Moto so akabelo mining, napesi na Stone Mukendi ana Kolwezi, Gigi Palmi ana Kolwezi. Donc mikolo soki Kolwezi nginde. Bato tout napesi bango bambote ebele. Donc voilà quoi. Voilà. Merci Merveille. Mais oh, Merci beaucoup. Album ya groupe, c'est pour quand la Carmine sortie? Telegram opesa date. Date, Ah, non. biso tozotala ye. Voilà. Merci Merveille Rambo. Donc plaisir ezalaki ya partager na yo moment oyo. Merci beaucoup. Na biso na kati ya A Plus Musique. Donc pendant que ozawa, oa toujours le bienvenu. Merci beaucoup. Ndenge ba Joël Photo Mbetenge baleka, mm. Ndenge ba bina filet soki baleka. Analyse ezali, Ah. tosala analyse moko ya bien. Donc voilà. Voilà, ndenge ba kamo pao baleka, yo poza parmi Bamo bato. po pa ya na plateau. Bon, ye tosala ne libanda mais aleka nde Mais comme émission. asalaka na yo, c'est déjà avantage. Voilà. Donc, vraiment fort le grand mopao. Voilà. Lobi tokutana kuna. Donc vidéo yango na espère bozomona. Donc 17 heures ndule bandi koya retard te. Voilà. Parce que le grand mopao eza poto, azalaka toujours à l'air. Donc oya wana na baénergie ebele, abeteli bino ndule, bosepeli. Voilà. Ba de Paul Bea pe bazalaki awa. Ve nanga de Paul Bea, Et ye Dino tobanda Image. ne Kin. Donc ve très intelligent. Donc namoni awa azotravaille na mindele. Non, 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 quelle confiance! Voilà. Donc napesi mbote na ye moko Et Dino grand Image. prêtre nanga Edino Image. Donc napesi ye mbote. Ya Willy. Ya Willi mpe napesi ye mbote, ye azomixe mixe, azosala makambo tu. Donc kitoko, napesi mbote mpe na ye moko ancêtre, ye aza légende. Donc photo Joël Mbetenge, ye moto abanda idéologie. Donc napesi mbote. Donc voilà quoi. Voilà, merci. Napesi mpe le gouverneur Gentini Ngobila mbote, Kini Bopeto toujours, Junior Botoko, napesi ye mbote ebele, hein, à côté du chef. Voilà. Mbote ebele. Merci encore une fois au président Toubingoy, son Honorable excellence. Alita Chamala. Ah, liboso mai na nsima mai liesa bana mboka. Merci au président Toubi Ngoy, son excellence, et encore une fois trop penser na Alegria Makaya, Makaya Alegria, c'est-à-dire mon cher et ami. Merci Alegria Makaya, trop penser lisusu na Trésor Mbombo Kawe, merci les maires. Paris, Paris l'appartient. Donc Trésor Trésor Mbombo. Mbombo. Merci à Damien Limani, l'Américain, encore une fois, merci. Comme ça, à celui qu'on appelle déjà depuis quelque part, mon ami Trocadéro, hein, donc Trocadéro, Babili Kolo, hein, Adelar Menga, Euro million. Faut na pas de larmes. Donc c'est la fin de cette émission. Merci. Je vous retrouve très, très prochainement pour un nouveau numéro. Jimmy Chimanga, porte de la chapelle. Ah, porte de la chapelle, Jimmy, Jimmy Chimanga. Merci. Et puis, Néo Tam Tam Voyage, donc c'est la fin de cette émission. Je vous retrouve très, très prochainement pour un nouveau Matadi, numéro. Merci à vous. Le patron Bruno Matadi. Ouais.